Yesu kikalo mangazole ya ye. Zole ya ye. Zole ya ye. Omo Yesu kikalo mangazole ya ye. Alléluia. Alléluia. Tokotanga na mukanda ya Jean 8, tokotanga 1 tina 11 yangonde o tokoyeba na kotanga mama na biso o ezaliete Elizabeth otangi na mukanda ya Jean na kombo na Yesu tatanga lingala na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Amen. Yesu akei na ngomba ya ba olive tongo etani azongi na ndaku ya Nzambe pe batu nyonso baye pene pene na ye. Ye afandi pe abandi kote ya bango. Balakisi mibeko na bafarize bamemeli ye mwasi moko oyo bakangaki na mubali ya bato. Batye liboso ya bato. Batye liboso ya bato nyonso. Bongo balobi na Yesu. Motei, tokangi mwasi oyo na mubali ya bato. Mibeko ya Moïse ezali kotinda te. Toboma basi ya ndenge oyo na mabanga. Kasi yo olobi nini? Balobaki bongo po bameka ye, bongo bazwa nzela ya kofanda na ye. Kasi Yesu angumbami na se pe abandi kokoma mosapi na mabele. Awa bazalaki kaka kotuna na ye. Yesu atali bango pe alobi, na kati na bino, moto oyo nanu asala lisumu, mokote abwakela ye libanga ya liboso. Bongo bangumbami
lisusu pe babandi abandi avumbami lisusu pe abandi kokoma na mabele tango bayoki bongo bakomi kokende moko moko mibange liboso kaka Yesu moto atikali bango mibale kaka liboso batikali awa ye na mwasi yango bongo Yesu atali ye pe alobi mama wapi bango ata moto moko te akateli yo etumbu ye azongisi mokonzi ata moto moko te bongo Yesu alobi na ye ngai mpe nakateli yo etumbu te kende na yo kasi kosala lisusu masumu te maloba na nzambe amen amen tondimi yango amen amen solo ete toyoki oyo maloba oyo batangi na mokanda ya Jean na Jean 8:1-11 oyo histoire eza ya mwasi oyo femme adultère oyo bakendaki kokanga en fracas de lui bongo ntango bakangaki ye bayaki na ye wana tokobanda liboso na koloba ete teme na biso toyebi eke teme ya sanza mobimba toza nango kaka na chiffre 10 oyo ke nalobaki na biso ke eza elevation eza loi bongo lelo tokolobela na ntina na baloi na ntina na loi Yesu na biso akoma n'y a pas la condamnation na ba oyo baza en Jésus-Christ. Amen, amen. Donc, y a wana ndenge toyebi na kotanga oyo ezali na mokanda Jean wana. Donc, mama wana ba memaki ye ba ye na ye pa Yesu Masia. Pona nini po ba kangi ye na mbetu. Balobi asali adultère. Toyebi ke adultère elingi kolakisa ete ekobo na lingala. Mwasi wana elingi kolakisa ete azalaki marie, ou bien mobali azalaki marie. Amen, amen. Donc, so balobi adultère elingi kolakisa ke, ou couple moko eza marie, ou bien bamobali baza marie. So ki tolobi nde impudicité, impudicité mouto nde tabala na ete, oyo azo sala bondumba na ye. Mais awa balobi libiso na tina ya adultère. Donc c'est-à-dire moi si on aza moi sa libala, bongo ake ko sala mobulu. Bongo loi ezalaki na tango wana totangi yango pe bien sika wana na kati na Bible ndenge ndeko na biso otangi balobi tango bayaki na mwasi wana. Mbala moko kaka babi pa Yesu tala mwasi oyo tokangi ye na mbeto. Eza na mibeko oyo Moïse aloba. Ke basi ya boye, vraiment, fo to boma bango, to lapide bango. Mais Yesu, apesa ki bango na o reponse te, balobi agumba maki kakana se, azo koma. Azo koma. Me bakiza te wana bayo kite, balobi lisusu pour la deuxième fois. Ye, atemboli lisusu moutou, alobi na bango boyeke. Oyo nanu, moto nanu asali lisumu te. Akamata libanga ya liboso nanu. Akamata libanga moko. Abanda kubamba. Epa ya mwasi wana. Balobi azongi lisusu na se, abandi lisusu kokoma. Bongo balobi ete batu wana, bango moko kaka conscience na bango esali. Donc, mutu na mutu, ye moko na mutema na ya zotala, bon, ngape na ya masu, ngape na ya lisumwe, ngape na sala kaboye, ngape na sala. Donc, moko na moko ye moko azoko mitu nana. Amen, amen. Biso, eko kosa te. Même atanga na zo kosa yo, to yo zo kosa nga, to ba zo kosa biso, mais, conscience elo barakaka. Bongo batu wana balobi ke conscience na bango elobaki. Bango moko kaka moko na moko balobi ko banda mikolo. Tiba na mike bango nyoso bakendeki.
et tikali kaka Yesu wana kaka seli yemoko na mwasi wana bongo Yesu atombola kisusu elongi atuni mwasi alobi oh mama mwasi wapi bato baiki kofunda yo bakiza terre na yo wapi bango mwasi wana lobi bakei atuni elisusu kasi ba condamné yo te ba salué lo côté moi si azoni si te ba salinga lo côté Yesu ba lobi na ye bon ngai pe na ko sala yo kute lo côté mais oyo na sengi kende ko zonge la lisusu te acclamons l'Éternel des armées. Balobi a kende, mais a zonge la yango lisusu te. Yo, mosumuke. Oyo, asala kibo, oyo asala kibo do to landa bangote. Nzambe na biso tanga limbi saka, a bosa naka. Ezaka angana yo mtuswe to limbi si to bosa naka te. Biso mwope to tia proverbe deja, a ako limbi seza ko bosa na te. Me nzambe na biso soki a bosa ni penza. Donc, il y a un tout ça les formes. Il y a un tambo la pena la crainte à l'Éternel. Puis, tu le dis bien que chiffre 10, il y a loi, il y a une élévation. Tu le dis, le micro, il y a une élévation. Mais l'élévation, il y a un peu de choses, il y a un peu de choses, porte, il y a un peu de choses, il y a un peu de choses qui la fois passée. Pamba, qu'est-ce qu'il y a un peu de choses, il y a un condamné, il y a un peu de choses. Et vous a passe. Yango na photo sa l'effort ya robo ya masu. Tant pe so tiki yango, moutou pa condamné yo te. Pamba te romé lobi nango, il n'y a pas la condamnation. Même ba eko fingo loba wana, ezala ki beya ya kala. Ezala ki songela ya kala. Clara ya kala. Nathalie ya kala. Marie ya kala. Mais lelo toza batuna sika po toza ba nouvelle créature. Amen amen. Donc nzambe na biso asa limbisa biso. Yangwana to tambola na crainte na ye. Tant to tambola na crainte na ye to kokweya te na maboko na bango. To lobaki ete Yesu ya yaki na grâce, muta yaki na loi ezaki Moïse, yango bangai ba condamné o ezaki mwasi wana. Mais Yesu na biso ye ayaki na o ezaki grâce et komami na mokanda ya Jean 1 17 soki totangi yango kuna tokomona ete grâce Yesu ya yaki na ngo Moïse nde ya yaki na loi mais grâce e domina kakaka ndenge na mokanda o ya Tite 11 tina 12 elobi bien ke grâce a Nzambe yango ezali source ya sali na biso acclamons l'Éternel des armées. Donc, il y a un 12, na y a un 12, il y a un 12, il y a un lobby qui a un 5 dénoncé. Na makabo nyosa mabe. Makabo nyosa mabe, to se dénoncé na ngo. Po y a un kaka mte zara blocage. Donc, on a une histoire où il y a Zaché, où il y a un liki 19, na verset kaka 8, 9. Balobi nini yeteke, Zaché, azaki mosubo ki moutinyo sa yebaki. Ye kutu azo ya koluka Yesu masi ya pwa kutamana ye. Abang aki na yete, me matanga masumu na yendenge Yesu alobi, masumu na teko motane loko la ngola, yo yaka kaka, akokomi sango pembe, kole kanej. Yo yaka kaka, kubanga te, kumona te, angaba olimbisa kate, anga penzana ona sala ki no, nzambe na biso alimbisa ka, yo yaka kaka. Do Zaché banga kite ya yaki. Na bombito na ya yaki. Atongi sa mi peza mona Yesu wana. A moni fula batu me amatika mbemi likola nzete. A mi tungi sa maki. E Yesu a yaki wana. Alobi lelo tokende na ndaku na yo. Na okendo lia na ndaku na yo. A kendeki na ye. Me batu esika wana ba mire mire ba lobi lobi. Ah! Me mutu aza mutu mabe. Mutu aza mutu mabe. Me Yesu akipaki ba hote. Kala nenga salipa ya mwasi wana. O ya diltere. Ba ye kofunda. Me Yesu akipaki ba hote. Kaka iloba. Loba ki o nanu asali yo loko yote.
abamba libanga. Pa ya bato wana pi babame ko lobi la kama pona zache. Yesu alobaki aye pona bato amabe babo wana bazwa lobiko. Me aye pona bato amalamu te bato amabe ende yangwana Yesu. Donc bato amabe wana ezangana yo. Aye libiso. Et c'est qu'il y a surtout changé, n'est-ce pas, mais qu'à moi, si on a changé. Mais qu'on comme on a quatre andaku ya zaché, ba fandi, ba lié, ba meli, ba fandi. Mais zaché a zouta la bie, mais banda yé, soit kote ki nandako, a lobi kout nan doate loko mokote. Hmm? Et za nini? Yé mokope zaché, conscience na yé salaki. N'est-ce pas, lobi yé te batouana, conscience na bango yé salaki, mouta ou bambani banga zalaki te. Bango nyoso basembaki nzela bakei mutu na mutu nzela na ye awa bezache admitali as tabia lobi vraiment te fo na denonce zacha telemaki a lobi ba bien na nga na kokabola ngo katikati na babola katikati na babola. Et puis, moutou na moutou nyon so, on a zwa ki lobo na ye. Na zwa ki moko, men nga na kozo misango 4, acclamons les ténèbres désarmées. Donc, chiffre 4, et toi, bique, sa présence à l'éternel. Amen, amen. Donc, yesu peye mon pas à la ki ou an, présence ne za ki na kati an da kwa za che bo ete. Présence ne za ki ou an. Aloubia ko pesa kwa triple, 4 fois. Tala kaka yo, ozwi na yo nga idi ero, me ozon silanga 40 ero. Eh, kene mbongo? Ebe la ndengwa, 30 mbimbe baka milinga likolo. Don, chifre 3 mbimbe baka silinga likolo. Oye, boti ba multiplication. Ah, nzambe wana kumbama. Vraiment, l'air kaka zacha denonce. L'air kaka zacha asilisi kaka koloba. Yesu atelemi alobi na ye lobiko ekoti na kati ndako oyo aklamo le tene desame lobiko ekoti me bandaka la wana zwaki ye tia ke na ye na ndako na ye tiba fandi balie donc lobiko ezalaki na ngote loko na ngana yo pendeki tozalaka osito yamba Yesu Masia loko na yo kuna pe ozotala ngai na internet na monde entier mo bimbo zotalanga aussi na yamba Yesu mo konzi mo biki si na bomo inanga mais o pesi e place te na bomo ina yo po ye agir po lo ba ite lo biko koti kati na yo o pesi e place te yo mo ko ka ko tambusa ka bomo ina yo o ko sala o ndingi yo lingi o ya linga ka te yo zo sala ngo. Oko zelevasyon denge nin. Oko mona lobiko denge nin. Do to fandi sa kaka Yesu pambate me to pesa e plas. Yenda tambu isabo mo inabiso. Avan tout chose to kontaktara ye. Senyer na lina sala boy. O lobini. Senyer na zo kende boy. O kende nanga. Me biso to luka ka ye. Tan to zwe chek. Mais l'air de ça, le programme n'a pas été associé à un dé. L'air de vos échecs, tu as dit que tu as dit. Ah, yaka, compagnie, avant toute chose, tu as dit que tu as dit. Amen, amen. Vraiment, Azan Zambé, à côté de la Bible, Zambé, donc si tu as dit, tu as dit que tu as dit, ya ma terre, n'a pas été. Vraiment, à tika, il te dit, l'oba, oye, bota, mouma, mouka, mana, mouka, mana, bomo, n'a pas été. To sala lolenge za chasalaki, a mitalaki katina epe atubelaki. To zela teke bakanga biso nanu liboso, nenge bakangaki mwasi wana leba ye na ye. Me yo nanga, yo wanozo talanga, yo wanozo yo kanga, biso mwoto to sala bila deja anezo sila. To sala bila na biso ya ngoyo, kanisa deja, eloko ni amalamu na salaki, to kontine na wana osala. Ya mabe ninyo nga na salaki. Doki na sale for na tika. Ninyo nga na mabe koko kako salate. Na senga makasi na Saint Esprit. Mwa makasi wano zana ngo. Mpe de force zana ngo. Kende nango. Avance toi. Kom sape. Wana toko chapa. Nzambe na biso. Akwa cheve biso. Amen, amen.
vraiment na pesimbote na révélation mobimba. Amen, amen. Bana nyoso ya révélation Nzambe a pambo la bino et pa nyoso bokutami Nzambe pambo la bino pe ba bisou rêve mobimba bambote na pesimbote pa ya bana na ngai nyoso. Bana groupe à la famille à ba jeno nyonso ba yaka ya ba na pesi bino ba mbote ba mbote ba guntag ba good morning ba gute na bent ale ale kus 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 fi ale donc na bosanite pe ba famille na biso papa Pedro mama Nzongo na Angola. Oh Dieu de gloire pambola bino ba guérison nyonso. Vraiment, to kokuta na kana bino lisusu. Oh Congo, ma papa Sami, bino nyonso ba mbote vraiment. En tout cas, Nzamba pambola bino na lingi bino mingi. Donc to kokuta na kana bino lisusu. Et sans kobosa na pe mama menje na canal na yo, yango ete na mona ki ezali bijou mosi. Vraiment mama bijou, ba mbote, ba mbote, ba mbote pe ni bota mobima. Ce qui te commet en ato, ce qui s'inabisso, na kombo na Yesu. Ne te bobonde la Nzambe, na union sorte, et bien à kotanga, ou à son abisso prêté, to bima penza, na kata mabe, to bonde na kombo na Yesu. O kumba mayo sanjo la mayawe, oza malam, Nzambe o lobia te boya na mikumba na bilo e painanga, Nzambe o lobia tama sumo na bisse kon motane, loko na ngola. Okokomi sa ropembe ko leka neige. Oh Dieu de gloire, sunga biso papa. To ye pa ina yo. Lolenge kaka zacha yaki. Biso pe to ye pa ina yo yeo. Yo ka biso mawa. Oye bomba ma. Oye biso mo okutu to ye bite. Saint Esprit kundola yango. Pwete to bimisa. To lingi blocage te katina biso. To lingi lanterre te. To lingi limitation te. To lingi échec te. Vraiment, ton ligito avancé, ton kende liboso, ton ligito zala élevé, penza na kombo na Yesu. Nenge ba Joseph bazala ki élevé, ba David bazala ki élevé, biso pe ton ligito zala élevé. Yango na Saint-Esprit, sunga biso, na makasi na biso moko toko kite, sunga moko na moko ya zo talangai, Dieu de gloire, sunga papa. Kota katina mitema na biso pe te oza omnisien, Dieu qui connaît tout. Et loko moko te bomba mi epai na yo. Toza ni liboso na yo Jezi. Monisa biso mpwasa o eza bolumbo na biso. Afeke toye na mikumba mi epai na yo. Yawe kumba masanjo lama. Merci pona ko linga biso mingi. Merci pona ko lata nzoto. Pona ko yako bakama. Pona ko bakama na ikulusi na tina na mabe na biso. Pona ko remplace plaza malediksyon. Ete biso toza la beni. Yawe na tonjo na kumisiyo oza malamu na kombo na Yesu Kristo. Kimbo, aleluya, oza na na yawe. Kimbo, aleluya, oza na na yawe. Kimbo, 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 oza na na yawe. Kembo, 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 ozana na shilo. Kembo, aleluya, ozana na yawe. Kembo, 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 ozana na papa. Aleluya, lola, kono tomo na nina yo. Kembo, aleluya, ozana na yawe. Que Dieu soit loué, que Dieu soit loué, que Dieu soit loué, que Dieu soit loué, alléluia, que Dieu soit loué, que Dieu soit loué, que Dieu soit loué, que Dieu soit loué. Que Dieu soit loué, que Dieu soit loué, que Dieu soit loué, que Dieu soit loué, que Dieu soit loué.
papa, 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 Yeso Kumbama. Libela, libela. Petit Yeso lekate, peoko lekakate. Na kombo na Yesu. Amen. Toza ba longi. Olingo lingate, toza ba longi. Na kombo na Yesu. Ekulus eza realite pe verite na bomo inabiso. Yo wana soko ndime na masia, zala fier na grâce wana. Ba oya ye atika kabangote. No toza ya ye. A bomba biso na sama papu na ye. A bomba biso na nguba na ye. Pendant la journée, tozo tambola na colonne de nuée. Pendant la nuit, tozo tambola na colonne de feu. Oh, quelle grâce! Toza bipelo na moto. Moto kufa kate e pela pela. Kati na biso ti na bandaku, na biso na banda, biso na babota, na biso. C'est la oh, nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Mouah! Amen!